Ali koza la liboso na bino pona kopesa bino sango ya ukota lingala ya mokolo malelo bipai banso bozwi bakuya ya kolanda sango na biso na pesi bino mbote tikato fungola ngo na bane nguma mokonje Kinshasa pona koepsa na bino ete boko bane nguma mokonje Kinshasa babeta kilokole na tina ya botambo liboye ba yo opposition bazalaki na ngo wa pepai bakulusu bayebaki na kopanza bango tola na bango ni lobeli ya journal télévisé lokole ya Congo. Bandeko ya bayi opposition bazalaki na botambo liboko mokolo mwalelo peti na ya botambo libwango ezalaki pona koboya ba resultat baye bandeko ya seni basilaki kolakisa omiso wa bato talatina likambo liyende pesaki nzela na bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo basolola elongo na bana mboka na boye toyo kaboko sima na mosusu ndenge babeti lokole boye ba marche o nyoso oyo eza na impact te ndenge eza boye congolais aza na ba crise ya masekite marche okutu eza ba intérêt na bango moko personnel eza intérêt ya population ti biso ndenge eza boye depuis mbulo te tofandi awa depuis lipe mata ese opposant moko te ya telema o ndenge eza boye loko alipe mata ki tos mto marche bayebisa biso loko wana te wana azaka ba intérêt na bango biso toko sepression na ba intérêt na bango te biso totalo eza ya biso population ndenge babanda makamu na bango nde bakosilisa biso kuna toza te eloko eza important na koloba yango wana bato yango bazo reclamer ba resultat ya élection eleki mabe yaso ni mpo na bango parce que eza na effet te yo moko remarke ke toza na ville marche yango eza wapi eza te obimi na 5 personnes na nzela yango vraiment bakoanila lecture mpona bango parce que bazwi eloko te sokozwi tozwi te comprend ebino te lipe komi ya 1000 fois kutu mwana nanga tietango tonda te dolar 24 baoposé bao marche mpona yango te transport mbongo na ke 5000 fois receveur a donde na porte 5000 fois marché pour la montée. Pour la résistance, la guerre jamais d'État. Il va publier. Oh, la vie, la vie. Il fait que l'État n'a pas à l'IPE. Oh, si on parle de film, tout va rejoindre. La marche va te faire couffer. Il va te faire couffer. Il va te faire couffer. La marche va te faire couffer. La transport. Le collège à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Toko bala sango na biso pona koyebisa na bino te likambo etali ba resultat ya maponami pe likambo etali botamboli ya bayi opposition nde ezalaki koteya lisolo liye bapandisanga journal télévisé basololaki yango na nzela na alo alo na mwana mboka Estin Ebengo Koko Tolanda. Maponami oyebi en depuis ya badifikilité oyo banguna balingaki maponami esalema te babandaki koloba deja kopredire malheur yango mokonzi ya seni kadima alakisi bango ke atenir na baparole na ye ifo koyeba ke na mosala nyonso tu etre humain nyonso tu ezalaka na bainperfection na yango mwa bakokoso esalemaki mpo ezali mosalo esalemi na maboko ya bato me tokoki koloba te ke ezali echec tozoki koloba ke se a 90% seni ya longi kosala mosala na ye peu importe ba difficulté ya banzela nde omoni ke e baélection mosusu epusanaki na lobby na yango bakoloba ete baviole constitution non élection ezali 11h du temps ntango balobi 11h du temps élection oyo ebandaki na par exemple na 12h il faut compter 11h du temps na yango mpo ekoka mais oyo mpe esalemaki te esalemi mpe kaka lokola na 11h du temps alors lokola opposition bayebi ke basi bakwei conteni ya ba pronostic oyo eza kobima conteni ya ba biloko nyonso tour oyo seni aza koproclame province par province circonstitution par circonstitution bamoni nzela ya kobima te mpe baafichage oyo baafichaki na babiro chaque biro babandaki koafishe elingi kolakisa large victoire ya mokonzi ya mboka sortant Félix Antoine Tshisekedi oyo toza kopesa ye lisusu chance ya korenovele manda na ye nde yango bamoni boye kokima makambo ya bamarshe e marshe yango population kinoise alakisi bango alakisi bango ke bango balingi Tshisekedi bazwi mwa bana mike kotia bango liboso mpona koluka kopiege gouvernement mais
polisi alobaki na bango ezali mikolo ya kosala te ba voix légales ezali soki bomoni ke ma voix oyo wana esimbi te nde bokoki kozwa bino bosali ata voix légale moko te bokende ata na cour constitutionnelle bosaisir ba instance judiciaire te lokola bosi bokwei bokomi boluka bobimisa bolonga masi ya lelo ezali te pourquoi boningi botya les charrues devant le b bozela nde baproclame lokola biso tokozwa victoire bokosaisir eza droit na bino eza droit na bango opposition bakoki kosaisir ba instance nyonso to bango balingi batika population congolaise na kimia souffrir pe mingi to souffrir na kokufa na kozoka balini balingi barenomere kaka bango ya tokoninga tomona bana na bango liboso basi na bango liboso nsima wana nde population bakoya bozwi bana na bino basi na bino bobomi bango na bapoto po boya koluka population ya baza nyama na bino baya kokufa tolobi nonono toboyi manipulation wana topesa longoni na president ya seni maponami tolobaki bolobaki ekozala te bamosusu batyaki soki ezali bokata biso liboko me tozozela maboko yango tokata bango ezali pasi mingi mpe mawa 5 ans ezali mingi te baprepare batire na bango na 2028 ekozala mie ekozala malamu mingi totika engumba mokonzi kinshasa tokende na etuka ya nord de kivu mpona koyebisa bino ete bandeko ya monusco bakangi bikuke na bango na territoire ya lubero mingi mpenza na etuka ya nord de kivu tolanda ngo na nzela ya fabrice ngoti bandeko ya monusco basili kokanga bikuke na bango na territoire ya lubero etuka ya nord de kivu bosengeli koyeba ete ndeko josias oba alobi ete mission onisien bazali kobomba makanisi malamu na bandeko ya administration publique ya lubero mpe bana mboka ya lubero elongo bazalaka na bango ndeko josias oba abakisaki na koloba ete eza pasi pamba te bisika oyo tomesanaki na yango mpe tomesanaki na bana ya lubero kasi lelo oyo tozali kotika yango ezali pasi mingi na motema mpe biso tosili kokende kasi baagence na biso ekotikala mpe bakokoba kosala mosala na population ya lubero bosengeli koyeba ete nsima ya mibu 20 nde mission ya bango esuki na territoire ya lubero bero etuka ya nord kivu bosimba ete bokangi bikuke biye ezali na ntina ya retrait progressif ya monusco awa na ekolo congo démocratique lokole ya congo ndakisa ya mbongwana tozonga na engumba mokonzi kinshasa mingi mpenza na mikondo mpona koyebisa bino ete bana ya mikondo bazali kolela na pinzoli na miso pamba te nzela na bango ebebi mpenza makasi mpe bazali na kokoso na kosala misala to mpe kobima tolanda yango na nzela ya george libenge tokomi na eleko ya mbula kasi eye na makambo nango tozali awa na quartier mikondo komine ya kimbanteke nzela oyo bozali komona na bilili ezali nzela oyo ememaka bana ya mikondo kino na quartier nzoko kasi nzela ezali mpenza ya kobeba mpe ekomi kopesa kokoso epai ya bakumbi mituka bakumbi tukutuku mpe bana mboka ya ngambo ena na yango ntango bamonaki elobeli na biso ya journal televizio lokole ya congo bazangaki maloba te toyoka boko nsima mosusu ndenge babeti lokole nayebi te kikomi na kimbatseke soki ezalaka village nayebi te soki ezalaka na congo nzela mpenda boye safe 5 ans bakomi na bumbu eza évolue ye bango tiango ebundi mpona souverainité ebundi mpona démocratie me lelo tiango eza abandonné ata komi tala nzoko nzoko eza sali te ata 5 ans tomoni ata pusu ata nini na mabanga te ndepite nini akolobela biso yango bana biso bana tiango toza na colère tokovote siko moto akende kopesa rapport kodepite asalaka nzela te député abwakaka mabanga te député apesaka rapport na gouvernement provincial na gouvernement national tala nzela nzela eza sali te ikomi na kimbatseke abandonné yango tozosenga na bakonzi bosungela biso nzela nzoko ezala bien parce que mpo nzoko eza na superficie pardon nzoko ezozwa awa badara komi na nsele ezozwa ngambu ya bato bazouta na ngambu ya mokali bazoya misusu bauta nsele me tala nzoko nana okipele biso en tout cas merci nasengi na bakonzi oyo bakokota na élection prochaine babongisela biso nzoko tobebikuku nzela eza te tona souffrance ya makasi kure eza te nzela eza te bana tomotema tokola toyebi mwinda te toyebi nzela te tolembi makolo makolo ti prince
Na ngambo mosusu bazali kosenga na mbula matari pe batoma baye bafandaka na ngambo na bango ete basala moso pona kobongisela bango nzela wana pamba te bazali penza na kokoso makasi kobima po ete bakende bisika basala ka mombongo pe mosala lokole ya Kungu ndakisa ya mbongwana. Toti kalakaka na sangweta linze la puna kwa FCB nwete balabala kulumba karte kingaba kumili mete eko mipenza mabeko sale la yango talatina bafandi ya ngambo ena tomba mwona ke lobe na bisa jona televizyo lukule ya Kongo masanga ki malobate toyo kabangonde wa lobaki. Balabala Lumumba na karte kingaba uta komini ya limete ezali ya kobeba ya makasi. Talatina moko mwa lelo elobe ya journal TV ekole ya Kongo ekitaki esika ena pona kosoma buko bana mboka bavandi ya balabala ena na tina likambo ya kobeba ya balabala Lumumba uta komini ya limete mingi penza na karte kingabwa. We elobe ya journal TV ekole ya Kongo boko bana mboka batalisaki kokose bazali komona mikolo miye uta balabala ena esi ebeba. C'est Coco, vice-gouverneur, 0 mètre. Maman Mazaïba, 0 mètre. Rendez à mon mari. Au moins, avant, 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 ma puta. Mais avant, le bâtiment, c'est la parole des gars, et donc, non, moi, je suis là, moi, le bâtiment. Oui, parce que, les autres, tes cas, ton comité, pour la soirée, est déti. Maïfé, tout. Solution, zalité. Quand on va voir ça, la bâtiment, à Missala, et à la porte, et surtout à la tête. Missala va bâtir pour là. C'est bien, pas ça, là. Mais eux, dans la mouille. Ndakisa ya mbongwana. Na sangwetani masangono bosenge koyeba te Sébastien Desastres sélectionnaire ya lisanga ya Léopard ayeba kina kobimisa mokolo moye ya mercredi 27 décembre 2023 kombo ya babeti ndembo ya lisanga ya Léopard baye bakoyanola na masano ya Coupe d'Afrique des Nations uta ekolo Côte d'Ivoire tolanda bolaye basangona Pauline Boyo. Kolandisama na masano ya Coupe d'Afrique des Nations e bongisami ko banda